Nzambe osali voice na omona ye, namoni papa ya suka. Ntango na ye esali nga mpasi makasi. Na décembre, ntango azalaki awa, tozotaki kotourner ne kutu biloko moko epai ya mbali abi a nde na ye boye, nabalinga nasala biloko moko, ifo toluka baancien nyonso puis ya Chic Choc totourner. Namoni papa na nga na se, namoni papa na nga na se, azoréanimer, nayebi te namozalaki wapi. Nzambe, Nzambe, papa na ngai natikali mwana nzanga papa, namona liso wapi, nafati nini aya abenga ngai bango na ngai, ngai natikali mwana nzanga papa. Na bandolo papa na ngai aza na poto. Un jour Nzambe osala délivrance, na omona ye, namoni papa ya suka. Ngai banda nabotama na yo mona papa na 24 ans. Koza, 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 koza na ngai. Nzambe, Nzambe, omoni papa na ngai te. Pour des jeunes, je na ba pelouse. Ah, Jacques, Jacques, ay, tobandela icicolo yenge, olitondore yo. Ah, ah, mama mabibu nini? Ah, Jacques, Jacques, mama mabi. Jacques, nini na mama mabi? Ah, mama. Bon, tozozela nde leki ne aza kuna, ye nde moto alandela makambo nyonso, apesa biso nde tosala ndenge ya baprogramme quoi, nde tosala. Mais de toute façon tozokende na Njili, place famille baleki ne bazali, toke kokutana kuna, comme ça toyeba so tokosala ndenge nini. Mais baoyo nyonso to balingaki kaka Nzambe apesa soki akimia, apesa so kimia, so apesi kimia, ezala malamu mingi. Nalali te, nalali te, so navandi, navandi, nakanisi, nalali te, nalali te. Tatiana, toyokaki osilika ye par rapport à bavideo moko ecircule na internet. Nani asali makambo wana? Nayebi te. Nga hier batindeli nga, ndeko na nga aza kuna, bazali na papa Aline, atindeli nga 5 video. Akoki kotala ngo tete, amoni bavideo nga pa bavideo ya nini. Nabengi petit frère na nga be: "Ah, Richel, etala na bavideo ngai, nga biloko na oyo otala yango te, eza nini?" Atélécharge yango, atali. Ntango atali yango, namoni Richard Njoli ya makasi naye, nasenga balakisa nga ngo, babi te, kotala te, yo nozolela boye, kotala te. Natalaki te, navandaki heure moko to na se calme, nasengi bango, bapesi nga, natali, natali, namoni papa na nga na se, namoni papa na nga na se, azoréanimer, nayebi te namozalaki wapi, nayebi te. Namoni bongo, nabi ah te, nakoka te, nakoka kosisa kotala yango te. Nayesi bango bosupprimer ndenge yango, bolongola yango. Michel azwi, atia yango na, atindi na telefone na ye. Nga basupprimelaki ngango, nakoki kotala yango deux fois te. Natali kambala moko, natiki na. Nakoka te ndenge kutu bazoloba leki yanga abenga, azoganga, azoseka. O oh, biso totie eske na kolinga tia papa na ye mwa moitie ni bongo na internet. Nani, nani, nani? Nzambe azomonanga likolo, epuis papa na ngai mpesa nazomona mpasi na ngai. Nakosala eloko wana te, jamais de ma vie, jamais, jamais nakosala eloko wana te. Oyo atyango samoni ngo esepelisi ye, ou soit mpona gagner soki babiloko botala baka bavie, soki ni nombre de vie. Merci, eza problème te, Nzambe moko azali. Merci Tatana. Merci Doge. Courage. Bonjour mamie. Tokanisa Fondation. Bon, akufaki hier, mon lelo toza na bakulutu na biso, toza place baartiste mwa mingi baza awa. Lokola akufi na poto, toza mpe na confinement, tozobongisa ndenge nini tokosala mpo to rendre mémoire pieuse ya ndeko na biso. Yango moni nga azalaka penepene, tokanisa eza penepene ya baartiste, eza lokola l'église ya bango. Ntango ndeko akwei, toyaka tozwa bango, toya bainformation, toyeba tokosala nini, parce que olinga olinga te, tout le monde aza na tokanisa. Yango tozopense ya na biso Jacques, yango toye lelo mpo tokanisa mémoire na ye, mais tozoorganize eloko moko ya motuya mpona mémoire na ye. Non, même pas, même pas. Toza na confinement, babloqué nyonso, même na bastudio. Non, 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 babloqué tout, même tovandi, c'est illégal, parce que loi epekisi to respecte mibeko ya mboka. Mo toza na kulutu na toza ba 1 mètre 1 mètre, donc loi epekisi. Alors faut mutu to se soumettre na mibeko ya mboka. Yo moko kutu grand pote Mani du Bango, bakunde na 5 personnes, mais aza mpe musicien, bakosala hommage, bakunde na 5 personnes. Donc du biso tout tozo se soumettre na loi ya mibeko ya mboka. C'est un peu ça. De rien, mamie. Oui, liwa ya Jacques nazwaki yango d'abord enga naza na Kisasa awa, naza confiné nde bozobengela yango. Nayaki na liwa ya mama, donc mpe naza kokunda mama, nzela ekangami, navandi kovanda, navandi. Alors tos'organisaki de façon ke biso nyonso tu baoyo ya kala ya Chicho Tulenge tokutanaka mpo tosala bino surprise moko. Ezalaki il faut ya kala mingi te, enga kozala kombo nango ezali Chicho Tulenge cour de grand. Donc ingoloba baacteur nyonso baleka na groupe ya Chicho Tulenge to oyo baza na baleka kaka na groupe ya Chic Choc, oyo Chic Choc ebota, oyo esala soki ndenge nini, bango tu baza na kati ya groupe wana, kombo nango cour de grand. Donc okuta bamulala, bambalosombo, bakomando donc bango tu baleki ebele, bango tu. Soko na biso, soko moto alekaka na Chic Choc Loyenge to Chic to Chic nini Nouvelle Loyenge, azali na kati ya Chic Choc Loyenge cour de grand. Alors tant tozoorganize makambo wana, réunion ezalaki lobi po tokutana pa Constant Liyanga oyo aza premier na nga. Nde ntango tokómi kuna, nga nabi système na bino bakokanga bacrédit awa, crédit esilaki. Ntango otia crédit, namoni message depuis 10 heures ke babengi mpo boesanga ke non, papa Ingita Jacques akufi. Donc en pleine réunion, ntango nafungoli mamo na craqué, réunion ezalaki supe te. Donc réunion esilaki kaka mbala moko, nakoki kocontinue te. Il a fallu na tour na nga mpe nayeba kolocaliser place bana bazalaki, oyo mwana na ye ya mibale Richelieu, nayeba kolocaliser place bana bazalaki. En tant que papa, il fallait devoir mpo na ngai naluka namona bana mpo nazala pembe na bango, nayeba kosécuriser bango de façon ke baémotion ezala te. Alors ntango nakomaki directement, nakutaki oyo ya mwasi déjà ya liboso, Tatana, asali mwa bacrise moko boye. Donc Dieu est grand, eleki dans l'amiable quoi. Donc message ya Jacques journal lobi ezalaki vraiment pasi, pasi ya pasi. Ti sikoyo na todigere yango bien te, mais eza vraiment pasi. Tomoni boza en famille na bana. Est ce bosi bozwi, bosali ata programme moko mpona kohonorer mémoire ya Jacques Nkoza Mangwawu, artiste ya monene ya mboka na biso, modèle abimi? Nzambe nde aza mokonzi ya temps na bacirconstance nyonso. Donc toya na eloko tokoreproche epa Nzambe te, tokokorige ye te, parce que Nzambe ntango asala mokili atunaka bula motu te. Donc asala selon boule na ye moko. Biso faut topesaka merci parce que ye nde apesaki biso grand yaya, ye mpe motu abengi ye mingi. Tokosenga kaka ke ye azalaki mosekisi, apesaki bato joie, apesaki bato esengo. Esika akei ezalaka bisengo na bisengo mpona koloba yango. Conseil nini okoki kopesa entre bino baartiste comédien oyo botikali? Ndenge nini bokoki kozalela entre bino? Conseil nakoki kosenga, nakoki kopesa na bandeko: tolingana, toza bomoko. Soki bolingo ezali kati na biso, vraiment tovivre quand même ntembo ya Nzambe. Donc tozaka na bolingo, eloko eleki bolingo eza te. Toza na bolingo entre, parce que bolingo déjà ezali, mais tokolisa su bolingo wana tozaka na. Artiste comédien akufi, toyebi ke aza artiste. Bino mo bolobaki no artiste balelaki kaka na art. Est ce que lelo mpe phénomène esobeli eza wana, mwa improvisation moko na cadre kaka ya kosekisa na art po tolela maître Pal? Wana mpo nani asepela? Non, artiste balelaki kaka na art. Tolela, toza na temps ebele tokolela. Na minute oyo toza na baémotion. Koyemba nayembaki na début awa eza déjà art. Donc tokolela ye kaka na art parce que tolelaka ndenge wana, mais vraiment eza nango important te na minute oyo na bando osala na bacomédie, parce que toza na émotionné, donc choc eza nao ya makasi. Ntango toluka kombo nini bakopesa ye, apesi kombo lelo mpe kombo esala référence, Jojo Mulex Mulala. Donc moto apesanga mpenza kombo wana eza maître Pai Mangwangu Mangwau, que son âme repose en paix. Donc c'est ça. Azalaki ndenge nini? Babi azali na rigueur makasi. Ah, bon, nde tolobaka kaka boye na nde na kati ya baesprit, aviaka faux esprit, na sens ke soki aye doki mwa moto aseka aza te. Donc préfet de discipline. Donc soki aye wana, osantima ke nde babaka Zambe ekoti calme. Kai soki aye, mais malgré tout cela aza siko pili vie na nga. Même na banzembo mosusu ayemba, soki ayemba nzembo nini, Jina kitoko, nzembo ayemba, nale asala vocal moko, asala vocal na nga. Donc azalaki naleli nakolela mungita baba, naleli nakolela nsakala, aleli Mulexi petit na nga ya confiance. Donc azali ma pire, so abi pire vie maka azali na rigueur na ye. Mais nga soki na facilité ya kocomprendre bavie, bavie barigueur, mais na facilité ya kocomprendre ma so na kati a vie yo mpe obeti mabe wana, tosolobi te. Mulexi fo nazalaka boye, mais yo apeti na nga, soki tokososika rep esi tokokutana na biso. Bazali bavie moko mpo na nga vraiment ti tofandi boye na idée na nga, nazoyebake ndenge toyaki kala tovoyage mpo ezalaka bongo, totondi kaka boye boya 9 heures, mais voyage eza 18 heures wana. Bango na VG Clove Ngadios baza te. Mwa tofandi kaka boye, ah, nani akokende, nani akokende? Nga me nga nayebi ke nga funa kende. Oh, nga mpe azalaki soki batie vie Ngadios, maître Pai, c'est que nga troisième motu ngai, et après membre effectif mosusu. Donc nazalaki oyo pire petit na bango, donc pire petit mpenza ya bango. Donc esali bien te, surtout ntango na ye na nzela na biso toyaki kala na pozo na domi wana. J'ai vu 25 ans passé nde toya kotelema wana, ndenge toya kozala wana, vraiment ça fait mal. Moi, la famille, surtout que moi, on est à Bon, Nzambe azoyebisa Josué na liwa ya Moïse, ayabi na Josué: malgré la mort de Moïse, mais toi, lève-toi et prends courage. Nous pouvons pleurer na bafaçon nyonso, mais changer nango eloko te ke vie asala ye parcours na ye. Si Dieu a voulu ke mokolo alobi date na ezala date ya liwa na ye, la gloire soit rendue à Dieu. Mais si Dieu n'a pas permis, parce que le sang d'Abel egangaki, ntango baba le sang ya Abel egangaki, c'est que à l'homme il aura, en réalité à l'homme c'est le sang. Le sang nyonso ezalaka vexe ya motu adiveke pourra, il faut eganga. C'est ça la loi, la loi spirituelle. Ntango moto aboma motu, adveke pourra, so ça va venger. Mais nous rendons seulement gloire à Dieu dans tout ce qui s'est passé. Na ba fils, avoir un courage, c'est ça la vie. Une génération ça va, l'autre revient. Lève-toi et prends courage, c'est ça la vie. Merci. Toza papa Mselu Mpanzi ya dona papa Mselu. Il faut côté Chic Sok Loyenge okuti bamangwangu na kati déjà. Oui, Chic Sok Loyenge doki nde ezali wana, ezali famille moko doki ebimisi bato ebele. Ngai ntango nayaki kokuta bango na kati, bango oyo bamungita bango tu na kati, kuta mpe bamundweri bayoma oyo lelo babenga vie gao, ezalaki na bango tozalaki ebele, ba Charlie Chambui na grand frère mosusu mosusu ayo tokufa na Ngola, Willi Nyamunyamu. Nde bango nyonso tozalaki na baliyanga Costa oyo lelo babenga mama major, tozalaki na bango nyonso tu. En tout cas, sango na ye esali nga mpasi makasi. Na décembre ntango azalaki awa, tozotaki kotourner ne kutu biloko moko epai ya Mbali. Abi ah, nde naye boye, naolinga nasala biloko moko, ifo toluka baancien nyonso tu ya Chic Choc, totourner biloko wana. Atuni nga bi nde nini Jojo Molex. Ngai te, Jojo Molex tosololaka na ye. Na minute wana nabengi Jojo Molex wana aza na Afrique du Sud, nabengi ye na passe, babandi kosolola, basololi mpena temps molai wana. Biso na tournage basololi mpe ye mpe kala mingi te ngai na oya mpo tosala biloko wana. Ekomi na mwa ntango yabi te, naozonga no rapide mpo nasala biloko moko, mais fin décembre naozonga susu mpo tosala babiloko wana. Na ndenge akendaki, biso totikali kaka mikolo. Semaine eleki, nake tournage epa Mbalo, totourner. Mbalo ayebisi nga biki bauti obenga nga sikoyo, babike Mangwau aobela, aza na hôpital, mpona alobengi telefone oyo eleka te. Ngabi abeli, nayebi nga mpe na comprendre te. Oyebo tokozwaka message, tokontinue na biso mpe tournage. Si eleki nango mpe c'est une semaine mpe tobengana te, lokola tozalaki na réunion ya biso baancien nyonso ya Chic Choc, tobengani ke tokutana dimanche epa Liyanga. Ngai journée donc kobanda nalamuka etongo, telefone ezalaki ya kokanga, telefone ekangami, rien. Bango kutu babenga nga mpo batuna nga so na ya enu. Nayolamuka ba 16 heures, natali boye, telefone ekoti mwa ndambo mpo tokende ya mikolo. Eloko ekangi biso na ndako, biso tobenga yango nini? Mokoto na virus. Ngai nabenga yango mokoto na virus. Tobima te, ekomi kaka kolala kolamuka, kolala kolamuka. Nazoya sikoyo, nakende sikoyo Lingwala, nakomi na nzela, namoni bapeti moko babenga star nini abi eske makambo toyoka eza ya solo? Ngai makambo nini oyo? Yango oyo tomona na Facebook awa, bapublier ke bango awa kufa. Nayebi te, namona makambo ya Facebook ezalaka oka telefone mpe eza ya kokanga. Nakepa esika bango bazali na réunion na mati, nakomi wana, natuni Mbalonga bi makambo na oyoka esi eza ya solo? Abi oui, onga totika biso depuis 10 heures. Donc nalembi na makambo toyaki, makambo echanger. Donc epesika mpenza mpasi makasi. Donc nayeba kutu ndenge nini tokosala te. Donc atiki biso mpenza na tâche moko mpenza ya makasi, mpo wana azalaki icône mpenza ya biso na kati ya Chic Choc Loyenge. To bazalaki ebele, tala kaka baicône tozali kokuta bakokende. Nani mundu atiki biso, Nyamunyamu ake, ye lisusu ya kokende. Doki eza mpenza na.